Baoyo bauti kolanda bavideo wana, eza théâtre te, eza réalité ya makambo oyo tozomona na mboka oyo toza. Tonton wana azalaki arabie na nga, azalaka pire bien na nga, azalaka ne bien bien bien. Donc ndeko quoi, eye kosala ke akoma ya mosusu, soki abengi nga, amoni nga naza te, abengaka na ndako na nga, asolaka na bana, ayeba position na nga. Ebandaki depuis le premier, tobengai na ye, tosoli: "Boni yo? Nga na mosika etu etu o, boni bafêtes?" Eleki bien, mais nasali na nga te, navai na nga, na kokebanda mosasi bajeudi. Donc mpo na ye, ndenge napesaki position ke na kobanda mosasi bajeudi, mpo na ye, donc napesaki ye kanda, parce que ye azalaki na mission na ye epa na nga, nga na oyeba te. Eleki nango, tokomi le deux, abengi nga: "Boni?" Nga na bi: "Oui, bien. Boni, oke mosala te?" Nga abi te, naza na ngaka na ndako, bamokongo mpasi, naolalala nanga, bapongi, napema na nga. Après tosololi na ye wana de c'est de rien. Bon, tokati biso phone. Or na nyonso wana azosolola nanga, ye ata jour oyo natindaka ezomo na ndako po atikelanga nzungu ya biloko, ayebisi nga: "Oui, merci, mais naomata te mpo nanu mpa matani epa nanga te, tozala na biso ka libanda libanda." Ayebisi nga: "Naomata te, etinda mwana, benga bana, yebisa bango bakita mpo bazwa nzungu ya biloko." Nga abi: "Ok, ça va, naosala yango." Nabengi mpe bana, bakiti, neti bango: "Tonton azoleka wana, soki asone, bokita mpo borécupérer nzungu ya biloko." Bana mpe bakiti. Ntango akomi, asone, bana mpe bakiti, mwana mpe akiti, azwi biloko. Après na moment na nde aya koyebisa mwana ke non, naa na besoin na yo. Mwana abi: "Bon." Mwana ayoki ne kaka, mwana azongi na ye na likolo, bavai na bango. Nga mpe na ye navai na nga, tozosala so na bana. Eye kokoma le 3, abengi nga: "O, nde nini?" Nga abi: "Bien." Or que le 3 nati azobenga nga, asa apesa mwana nga rendez-vous ke akoya kozwa ye. Mwana tosololi, esili, tokati telefone. Nga nayebi te non, naobima te, naobimaka jour boye. Abi nanga: "Ok, ça va, problème eza te, nakobenga yo." "Oh ya, ça va, ça va." Tokati telefone. Ah, osambia, osambia, obwakisa ngai. Merci, babonane na yo, makopi, babonane. Tozobundaka na buzobo, tomonaka kaka na bapoto awa. Ah, Cédric, Cédric, Cédric. Toye kosolola na ye, tokati. Ekomi lobi, tovandaki biso nyonso na salon na mwana nga na copine na ye, toza kota théâtre mo, théâtre vraiment etouche biso. Nabandi mpe koteya bana à partir théâtre wana totalaki. Ntango nazoteya bana na nga vi kaka ndenge eza makambo ya bamibali etu etu, mwana na nga mbala moko, après 10 minutes, ntango nasisi, nake nanga korepasser, mwana na ngai ayepa na nga, abi: "Mama, oyebi tonton moko ayaka oyo etindaka mokolo wana?" Abi: "Oui." Abi: "Tonton wana ayebisi nga ke aza na posa na nga nana babisous na yo." Nga nayebisi: "Aza na posa na yo na ndenge nini?" "O mama, nayebi te, mais si ozomona azobengabenga na baheure oyo azobenga, eza mpo ayeba soki yo oza te, mpo ye aya kobimisa nga." Alobi nanga tokende na ndako na ye. Après so touti na ndako na ye, akosombelanga portable. "Ah bon?" Nga abi: "O, en fait nayokaka makambo na yango trop, natuna ye te eloko moko te, mais akomisi yango te mpa na nga. Mais nga na ndeko na ye, koma kosala biloko ya bongo?" Nayebisi mwana nga: "Bon, sikoyo tozobeta système ya bana kili mponga mpe na mwana bumbu te, sans loi, mwana bosimi mpenza, ezali kuna toka na mibeko te." Nayebisi nga mpe: "Sikoyo tobeta système ya kili, so abengi yo, ndima, sala nde mwasi asalaka, pesa ye gentil, oyebisi ye: 'Tonton, okotika biso place boye avant tobima, parce que camarade nanga fo asalelanga makambo bwa mosala, lokwanga toobima na yo, naoza na temps te, etu etu.' Boya na ye si, parce que so nazwi na mboka na nga, akowangana, ezalaki o non, naza koleka na nga, akoluka raison bo afaire déplacer mpena mpona yeba mpenza ke ayaki kobimisa yo. Boya na ye ntina mboka oyo elandi mboka na nga, na place boye, na place boye, comme ça nga naobimela ye mpo nasukisa ye." Mwana nga mpe alobi: "Mama, kitoko, tosala yango." Bandeko na nga, bamama, bapapa, baoyo nyonso baa na bana, eza pasi mpe mawa. Eza pasi pe mawa na batu ya modele oyo mwana mobali wana je crois aza combattant eza pasi pe mawa batu ya modele oyo bazo bundela mboka mutu ya modele oyo aye kobenga nga na bimi na bengi mwana na nga na ye na restaurant na bengi mama na nga mama Micheline po aza comme temoin nazui mobali na nga. Tosali ba strategie na biso nionso, toye tokomi na lieu de rencontre, tovandi na restaurant moko tolie, tomeli, tosilisi, muana nga abipe nga, na comprendre dejà que bon masolo eza c'est bon. Tobimi toye na sima ya place wana bomonaki wana tobombami, bango baye, juste aye ba parquer voiture, Ba les deux jeunes filles bakiti bake bakoti lokola bazo kende epai ya pardon je m'excuse bazo kende place oyo bazalaki na rendez vous bakiti tango bango bakiti nga pe nakiti naye sikoyo liboso na ye tango amoni nga kaka mutu mbala moko akomi ko panique natuni ye pe ndenge nini bien alingi atombola loboko apesa nga mbote donc namoni sikoyo alingi alatisa nga buzoba. Nde yango bomoni ba chaine nioso oyo eleki wana. Ba ndeko na nga eza pasi pe mawa. Tata mukolo tala mutu ba banda kobwake na zaiko soki na 1900 combien na botamaka kutu te na zala kutu te mais ti lelo nga naye na mokili na koli na bali na boti bana na nga et puis na mesa oyo na bokolaka bana na nga nga moko. Alingi yango po ako donc eza lokola na tango kutu nanu te ke kosakana mwana asakani nde na ngai parce que aza vieux na nga azo solola na nga ayeba position na nga po ye akende kolala mwana na ngai. Ba ndeko na nga oyo aza na mwana mwasi ayoka pasi na nga oyo pe aza na ye na mwana te soki akomona na yango soki ndenge azwela yango ndenge azwi mais oyo eza Omoni film ya Rambo, troisième film ya Rambo, Rambo 3, yango nde mutu ebandi kongana ye. Parce que soki tokende na makambo yango toujours na bopete, police aya, tobenga police te. Police akenda na makambo na malembe, puis mbila asala ne mutu eloko te, ya mbila oya, ata soki balobi nini ya toke solola na mbila, na ndimi boloko. Omoni yo Kwamy, wana ezali premier avertissement. Ozui premier soin oyo ya vieux na nga Mopao na Ferre Gola. Omoni yo, nakokende no ti na suka. Oza na ba petits na yo, oza na batu na yo, soki olingi osala guerre, nakotambola nde moto atambolaka. Nga naza na yo ti na suka, à moins kokata. Soki omoni ke lokola ozala na oza na ba petits, omoni ke oko utiliser batu boluka nga, tokolukana. Yango nayebisi yo keba, osala na mwana tantine Rita, okiti na mwana, osala na bana ebele na arena, obebisi bana batu, opesi bana batu ba maladi, kwami soki batu bayebaka te nga nao devoiler yo parce que toza ba camarades oyebi. Yo oza moto ya sante bien, oza moto ya sante normal. Nakende nanu na bongo na suki wana nakozela yo. Omoni yo oza mwana makala, papa na nga aza na lupangu na makala, nga pe naza mwana makala d'autre part na mbanza velela, papa na nga aza na lupangu kuna. Toye kosomba lupangu na bumbu d'autre part nakomi mwana bumbu. Omoni yo toza na bana cote moko, nasengi guerre. Guerre wana pe awa esili te nasengi guerre ekita na Congo yo na ngai. Tata zoba tala ndenge nzoto yango elemba lemba lemba nzoto ya mabe bongo yango okende kolakisa epuis namoni bato baa na deux couleur na kamwaka namoni mpenza bato baa na deux couleur tala mwindu oyo ezalaka na elongi ya kwami epuis bozwa libumu ya kwami ndenge eza pembe oh mon Dieu mobala aza ndoki. Bozwa mwindu pembe eza na libumu ya kwami yango akendaka kolakisa bana il fallait natikaka ye nde mutakala mais nzoto pe ekoli ba ndeko na nga makasi pe eza su ya malonga te hum mais na deuxième soin te ekozala topesi kaka mbwa mbwa azui po soki mbwa aboyi masolo ebeba veut dire mbwa faut azua. Merci na batu nioso balandi nga, merci na ba ndeko nioso oyo ba comprendre makambo yango. Donc voilà, histoire ezalaki ndenge wana, eza theatre te po batu mosusu baotuna nga Frida wana theatre te, theatre te. Likambo penza oyo ekweyeli nga yango wana toke nango sikoyo na ndenge wana. Pona koloba na kopekisa na boboto makambo wana ezosimba te donc sikoyo tokoma eh bokoma kaka na système wana donc nga ndenge naza awa nalati kitendi ya rouge oyo ya Rambo oyo ya. Kos'attarder na mwana na ngai, akutana na ngai ya mbala oyo, nakokata bilamba nga moko na mateli yo loketu wana. Banda kolakisa na nga mama azoke na mwana ya mbala oyo, bato bokomona nga mpenza ke non, nazalaka mpenza moto ya mosuni. Donc Kwami, nayebisi yo, lelo ozwi chance po tozali na mama Micheli, moto ya mibeko. Oyo totika o Charles mpo azoba, totika mpo sante amonelaki yo. Charles andimi te koza motu wana, moto ya baproblème, moto ya maladi. Yango omoni obiki. Donc à suivre na bato nyonso bacomprendre nga. Ricky, merci beaucoup. Stéphane, merci beaucoup. Merci na bandeko nyonso, na bandeko tututututututu oyo bozwi mpasi na nga. Ezwa bino mpasi make, baoyo boza na bana basi, totika bana.